Alléluia, Alléluia. Ngai prophète Samuel Nzambe, ngai su kopesa message oyo pour na biso ba croyant na bato nyonso to accepter Christ comme Seigneur et Sauveur nde tokoti na kati na elanga na Nzambe. Tokotambola selon l'esprit et non les désirs de la chair. On a kopesa lisusu message oyo Nzamba pesinga na to partager na mokanda na Romains na chapitre 8 na premier verset. Je lis au nom de Jésus. Il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ Jésus, qui marchaient non selon la chair, mais selon l'esprit. Alléluia, bandi kolangai bi painos bovandi na mokili mobimba. Babi condamnation ekozala te na moto nyonso oyo aza kati na Yesu Kristo. Babi aucune condamnation. Na ba oyo se ba accepter Christ comme Seigneur et Sauveur, babi condamnation ya loi ya mokili ekozala susu na bomoi na motu te. Parce que bango bakomi kotambola selon l'esprit et non les désirs de la chair. Ceux qui moto est accepté Christ abandi kotambola lisusu na ba posa na ye ya mokili, c'est que condamnation oyo Christ alobaki ke condamnation ekozala te na ba oyo nyonso baze pa na ye, c'est que condamnation wana ekoya kozonga place na yo lisusu mpo na yo komi na ba désir ya mokili. Mokili bani kolakisa ba posa ebele. Mais Bible lobi ke bato baza déjà na kati ya Christ, babi baza lisusu na condamnation te ya makambo oyo ya mokili. Ba koti déjà na kati ya Christ Jésus, pote bango baza préparé pona bokonzi na Nzambe. Alors motu soka bandi ko kota lisusu na makambo mokili, c'est que motu wana aza lisusu clarté, il faut batala ye malam. Même ceux qui tokei lisusu na mokanda na 1 Jean na chapitre 2, ceux qui n'attendent na verset 15. Bible zo parle biso, n'aimez pas le monde, ni ce qui est dans le monde. Si quelqu'un aimait le monde, l'amour du Père n'est pas en lui. Wana bateli siso na 1 Jean na chapitre 2 na verset 15. Balobi boy. Mutu akoki kolinga mokili te. Alors mutu soka komi kolinga mokili e komi ba posa na ye oyo ezosenga na kati ya nzoto na ye, c'est que mutu wana aza lisusu na esprit ya Nzambe te. Alobi soki déjà mutu akomi kolinga mokili, amour ya Nzambe ekovanda lisusu na kati ya bomoi na yeti. Soki tokiti na verset 16, Bible ezobisa biso lisusu boye. Car tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux et l'orgueil de la vie ne vient pas du Père, mais vient du monde. Babi nyonso eza mokili o tozomona ekoleka. Nyonso ozomona na mokili ekoleka. Euti epai na Nzambe te oyo ozomona ezaka pona ba besoin ya ba posa ya mokili, bien aimé dans le Seigneur. Alors ce que comme déjà ko kanisa biloko ya mokili, c'est que yo c'est que ozana affermité na mosala na Nzambe. Nazo parler kaka pona bandimité, mais nazo parler pepe même pona ba ministre ya Nzambe. Batu oyo se ba accepter Christ comme Seigneur et Sauveur na kati ya bomoi na bango, babi aucune condamnation oyo ekoki susu koya na kati ya bomoi na bango. Pote bakomi kostambola na esprit, non les désirs de la chair. Soki batu bakomi kotambwisa bomoi na bango na baposa ya mokili, c'est que bazongeli na kati ya condamnation avant ayamba Christ comme Seigneur et Sauveur tant azalaki ya kokangama. Alors tant opusanaki pa Christ oyambaki ye, condamnation là automatiquement mbala moko elongwaki na kati ya bomoi na yo.
alors yo moko bandi kozongisa lisusu condamnation wana na kati ya bomoi na yo. Yango baposa ya mokili oyo yo zomona ekoleka nango. La Bible dit que tout se passera, mais sauf la parole de Dieu ne passera pas. Alors tango yo bandi komonaka déjà biloko wana ekolembisa même kondima na yo bien-aimé dans le Seigneur. Alors mutu oyo ese amikabi epai na Christ Jésus akoki kotala yasu ba besoin mokili te. Akoki kotala kaka temps oyo Nzambe alakaki ye. Pote Bible même parle biso na mokanda na Marc na chapitre 11 na verset 24. Babi oyo nyonso tozosenga par la prière ekendaka kokokisama. C'est que mutu bongi azela tana ye oyo accomplissement ya eloko yo sengaki epai na Nzambe. Mais tant que mutamoni avandi azozwa te nde place ba désir ya posa nzoto bandi kosala sukata bomona ye nde place mutakena kozonga la kati ya condamnation ya monde ya ba démon. Nde place ba démon ba ko récupérer mutu mbala moko. Mais Bible zo parle bis aucune condamnation ceux qui sont en Jésus Christ Jésus. Condamnation est à susciter. Alors, condamnation bani kozonga, biomoko bien-aimé dans le Seigneur, sosola pona, bomwena yo, pote tan et bandi, kopusana, etant kende kona yo, prophète Samuel Yanzambe. Prophète atan oyo abani kopé sa message ya makasi, pote mokile komi kokende. Mais tozala kati toujours ya préparation, ya lèvement, ya église. Ndenge nazo ko parler ngana yo toza église dans Nzambe soki tozo ko détruire église ya Nzambe Nzambe pe ako détruire biso po toza ko respecter mibeko na yete yango condamnation mokili ebandi ko zonga lisusu epai na ngai na yo bien-aimé dans le Seigneur. Soki to kiti na verset 17 kaka na 1 Jean na chapitre 2 wana na verset 17 Bible elobi na biso boy. Et le monde passé, et ça convoitisait aussi, mais celui qui fait la volonté de Dieu demeurait éternellement. Babi ba posa ya mokili eko leka. Oyo zomona eko leka. Nyoso leka. Mais oyo zo sala na volonté na Nzambe. Oyo zo sala misala oyo zo komonana. Liboso na Nzambe yende ako vivre éternellement tangu enlèvement ya église eko salama tangu toko kende epai na Nzambe pendant 1000 ans. 1000 ans o biso batamu kitozo monango ebele mais pas Nzambe eko zala 1000 ans est égal à un jour bien-aimé dans le Seigneur. Toko kende ensemble tous les églises de Dieu pardon. Nyonso o accepter Christ comme Seigneur et Sauveur. Bango nde bakozala enlevé nde bakokende na kokutana na Nzambe ensemble nde place oyo tokoloué Nzambe pendant 1000 ans. 1000 ans wana tozo parle ngana yo selon biso eza ebele mais pas na Nzambe eza ebele te. Toyebi temps boni tokosala kuna te mais eza ebele te bien-aimé le Seigneur eza temps oyo ebongi yo o demeurer dans le Seigneur. Parce que enlèvement est dans cela, ndenge nazo parler bino toujours bien-aimé dans le Seigneur. To komi na temps ya enlèvement, yango condamnation e kozalate na mutu nyonso oyo aza epai na Nzambe. Babi condamnation le monde e kozalate epai na yete. Parce que ye mutu wana aza na besoin ba posa mokili suste. Alongoli ba posa na ye nyonso apesi bo moina epai ya Christ Jésus a diriger vie na ye. Alors, ce qu'on peut si bon mon et pas dans Nzambe bien-aimé dans le Seigneur, je crois que Nzambe a causé la grande chose pour na bon moina yo. Bon ma désir mokili. Marcher selon l'esprit, yo ko mona makam o Nzambe a causé la pour na vina yo bien-aimé dans le Seigneur. Même le pasteur, bon ma désir ya mokili. Marcher selon l'esprit de Dieu. Au comment la grande chose. Oh, nous sommes Nzamba la kati ya promesse bien-aimée et qu'on s'accomplit. Mais ceux qui ont bandi ko baby ça, nde place bandi ko pesa banguna na yo, makasi
po te combattre lisusu vi na yo bazonga bakonza bomoi na yo. C'est le moment ya ko changer, c'est le moment ya ko poussa na liboso na Nzambe po te Nzambe aza toujours na bosenga na yo bien-aimé dans le Seigneur. Na ba oyo bazolanda ngai nanu accepter Christ comme un Seigneur et Sauveur te, yoza toujours na bapose ya mokili. Tant yango oyo bien-aimé epesameli yo. Profitez na temps oyo. Tokozala na temps mususu te. Le monde toujours nazo parler bino e komi na makambu ebele. Nzamba komi kotinda biso basakoli na ye, to banda koyebisa bino deja makambu oyo. Mokili ebandi ko changer. To komi na mama moko très dangereux. Banda ko poussa na de le Seigneur. Yo mutozali banda. Tant ya trompette de Dieu. Et bandi ko beta pona bomo na yo. Bato baza na Christ Jésus. Baza na condamnation lisusu te. Yango naza ko benga yo okota na nzela ya victoire ya Christ. Bato bazo marcher selon l'esprit. Bato balingi bapose ya mokili lisusu te. Nde Christ avandi na bango. Ensemble, bien-aimé, mutu nyonso alaninga la message oyo. Tika Nzambe apambola bino susu bipai bozali na mokili mobimba. Na kokuta na bino susu na mbalasima. Merci, botika malamu. Bye.